Fivette tant tozosala fiche tokokosa ke tokebe toke zenith de Paris tant totya ba bilongi na ba fiche na Fivette yo elongi na ezalaka te na ndenge ya mabe te ngai nayebaki yo ke camarade ya Jael msu na ndomona ozosimbela Jael basaki na liste ya bato equipe nationale Fivette natikali na ngai koyeba yo te motu kutu na ngai nakotisa esusu na equipe nationale moto ya suka ezalaka Maureen Bola ye Allo Ngai awa sante eza misunga ah! Eh, kateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé misunga ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employe to non employe, moto nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopito nyonso ya minene ya Republique democratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye. Misunga akosokipe na morgue mpe corbillard. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta sante c'est ta vie. Bakombo ba charge wana, ba charge ya malédiction ou bien ba charge ya vie. Po moto oyo bino bozolinga kotambola na photocopie ya mokanda ne moto oyo bino bozokota na makambo na ye bozo beneficie nini? Botuna biso ba janvier moto tovanda pembeni po bino bovanda bino pembeni na ye te bino bozosolaka na telefone biso moto toyebi kiye mbeya mbeya kiye mame baka po nga pena navandi na ye ki problème na ngai so nakomi kaka répondre ngai naza considere bino bozosala mosala oyo boza considere te Karine azokosa bino Ye moko awa na Kinshasa ba protegea ye ya kosakana te soki lelo wata te mais eh vungule mais lero ems azalaka na ba makala bino bozo finga batu bozo finga batu pona kombo na ye assurance nini boza na ngo nga naka na assurance na nga naka pena na assurance na nga pona betaka tolo na betaka pe mokongo pona naka na leader moko na solani bien faut ozala na assurance bino ba leader mosusu bofingaka na ba leader mosusu bofinga oyo bozo finga est ce que Boza na appui pona mboko soki ozangi appui ah mitali bino ah. Bana poto bana le monde entier à partir ya le 1er novembre tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba week-end oyo yango oyo chez Djongade chez Djongade batieli bino bilubu ya kitoko c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te mpo bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo okosepela nango mpe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke mpe na eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Djonga 2 ezali kofongama kaka chaque week-end c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h ti 5h samedi à partir ya 12h ti 5h mpe dimanche de 12h à 3h du matin babosani bino te ntango oye chez Djonga 2 okosepela parce que oza kolia ntaba oza kolia ngulu oza kolia poulet na miziki ya elengi lokola mokolo ya vendredi bobanda kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye moto abanda kobeta mpe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis. Famille, bango nde bakosepelisa bino na ba rumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche bokozwa Emelia alias de Mingongo, ye nde mutu abanda kobuka bino panzi na ba danse ya elengi. Po na bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to ceremonie moko boye, bokoki kobenga na numero oyo, plus 33 63 54 75 181. Chez Djonga de awa soki oye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel oh. Soin. Ouais, janvier wata, janvier la pulga, babi janvier tout orine ya tembe, babi tel père tel fils wa. Le pena na mingi mingi ya kofinga te, na pena mingi mingi m sous ya eh na expliquer bana poto, na expliquer pena bana monde entier que qui est janvier quoi. Eh janvier banda wapi kota place nini azonga gauche droite na ndenge systématique po bato mosusu bayebaka te, po bato mosusu batalaka image omonaka ke ah Karine Tafula oh nani te. Nga pena normalement janvier wata, janvier la pulga, janvier tout orine babi tembe plus que tembe. Eh, nabotama deja na eloko ya nzoto osanti ndenge lelo makambo eh, tobandaka mpenza mwa lisanga eh, ndenge ezalaka na bacristel kabeya bagloria olangi bayebi nga bafifi siwa bagrace temo bamonanga eh, navanda mpenza na bango trop mais naye koglisse lisusu na ndenge age eh, epai ya motu moko boyebi oyo lelo ngai naye mpenza eh, Wenge mpenza epanzana na ndenge ya mabe te kwa babi eh, totambolaka molongo sambo me sambo na sambo ndenge ezalaka mpo toyebi ke wenge mpe epanzana nango ole marquir mpe epanzana nango. Soki omoni place ezosimba te batikaka neti nga namoni mpenzake place ezosimba te natika na nga eh, nasala mpenza chemin na nga lelo mpenzake bomona meke janvier mwana ya bamama osante mpenzake garçon moko eh, bamama balingaka nga mpenza trop. Eh, bamona nga mpenza ke ah mwana na janvier tolingaki mpo nga mpenza bato bayedaka nga trop mingi mingi ezalaka bamama lokola mpenza bamare na nga Brazil Bokomba mama sociale merci na S 10 plus na maboko osanti na iPhone 11 babi eh, janvier nazwaka osanti mpenza ke nga janvier nazwaka na nga nga aza mpenza lokolo kilo te mpe naza zozo te kua eh, place nazalaka kutu mpo na kozwa lelo na ndozwa kutu ya pasi na bandeki kozwa na pasi osanti mpenza mpo ozwa code ya 50 $, osanti mare na nga dominge nga tindela eza mwa mpasi na nde kozwa te. Osanti ka séparation mosusu na vie ezalaka mpenza baséparation ya bien ya kitoko. Nga mpenza janvier mpenza naza mpenza ke oui eh, mwana ya équipe nationale quand baoloba mpenza ke équipe nationale ndenge ezalaka au grand complet basoda équipe nationale so batangi 4 5 nga janvier naza eh, mpo mso na regle mwa bato mosusu ya mike mike te janvier azali na équipe nationale te o photo moko leke ta postaki te nazala malgré photo na nakota na kati te mais nazala bibi kapinga ah sœur na nga na peso ba place eza mais ye azala na équipe nationale te ye mpenza ndo ozalaka mingi mingi ndenge ezalaka na Karine aki camarade ya ba Karine ala na équipe nationale te bato bayaki na équipe nationale nga nayebi bato nyonso tout très bien mpo nazomona esu mpe Fivette azoganga ke o oh, nga mpe nalai na équipe nationale te. Fivette, tant tozosala fiche tokosake tokebe toke Zénith de Paris, tant totya bilongi na bafiche na Fivette yo elongi na ezalaka te na ndenge ya mabe te. Ngai nayebaki ke camarade ya Jael m na ndomona ozosimbela Jael basaki ozomona nga mpenza nayebaki obongo nayebaki te ke o oh, Fivette moko te nayebaki yo mpenza camarade ya Jael m so Jael so adéplace ndenge ezalaka ozotele vert m so Jael eh, nde ezalaka mwa saki par rapport ya masano ya gistar place bowute ya kidanseuse mpo ngai natalanga badanseuse ya quartier la te na ndenge ya mabe te ya baseza nene namona mpenza ke bamiet shege natala banono badiama nayeba danseuse nyonso ya kala yo mpenza natikana nango mona te na clip te nayebi te wana ifo nakota na YouTube bien nabeta mpenza eh, so bina na nzembo nini mpo nayeba po ati sikoyo ngai nayeba te nayoka kaka o ex danseuse ya Koffi Olomide le grand Mopao. Bon, wana etali kaka yo mais ngai janvier na équipe nationale naza soise de guerre napesi yo mbote mpo namona pa bina soise de guerre danseuse ya Koffi napesi yo mbote place na sere nango ozali osanti po mosusu na ngai na règlement ke naboyi lelo mpenza kofinga na be na ofinga na nga te nalingi na ngai makambo ya kofinga lisusu te mpo nafingi trop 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 trop. Osanti mpenza ke bamama bakomi obenga janvier ozofinga lisusu bamama ngabi te nga na répondaka bamama wana bamama na bimi koyo na ofinga te po place nazalaka oyo bino tu boyebi na nde kotambola na mbeyambe ya mame ebaka oyo bino boyebi eh, kuna mpenza place osanti mpenza réputation ya janvier ebeba osanti mpenza nge nazalaki mal aimé na bato. Tala lelo basile jima mpata ma pasteur lelo eh, avandi mpe bakoma kotala janvier tala respect mpo anini natika na nga mafinga nafinga bato na inconscience nafinga bato nayaki inconscient osanti mpenza ozotambola na motu ya misala ya mabe ozomona nayaki mal aimé. Yango nazoyebisa na bamasa na nga oyo baosala lelo cope ya internet lelo ya miso bamipesi bakombo bacharge wana bacharge ya malédiction bien bacharge ya vie. Po moto oyo bino bozolinga kotambola na photocopie ya mokanda ne, moto oyo bino bozokota na makambo na ye, bozo beneficie nini? Botuna biso ba Janvier moto tovanda pembeni na ye. Po bino mpe bovanda bino pembeni na ye te. Bino bozosolaka na telefone. Biso moto toyebi kiye mbeya mbeya kiye mame baka. Po nga pena navandi na ye. Nalala ne pe ba mbetu moko. Oyo penda ke lelo soki awuti poto na bino batu oyo bolobaka baba chasse ne bokoki kolala ata pembeni na ye te poids nayebi soki niveau ya comportement aza nango eya mwa pasi. Sikoyo biso ba Janvier tozwa grace penza ke tovanda naye ensemble. Nayebi ye penza akotaka na douche oyo abimaka nayebi ke avanda na kivu oyo. Ozomona apesa confie nga oyo ye a confie nga na bino tout nde bozalaka na atika ko confie bino te. Mais biso ba Janvier lelo ti toza ba soda ya makasi boye tozo vivre kitoko boye eh, eza kaka grace na ye moko le seul et l'unique Nzambe. Ozomona tala lelo navanda na nga na la pulga navanda na nga na tutori na ya tembe eh, eloko mpenza esala nga mwa esengo mpo nini naka na leader moko ya mboka ya monene osanti mpenza ke so likambo osanti problème eya na butu eya na moi après nzambe na ca nga namona héritier wata po soki problème na ngai so nakomi kaka répondre nga naza considéré bino bozosala mosala oyo boza considéré te karine azokosa bino Ye moko awa na Kinshasa ba protegea ye ya kosakana te soki lelo wata te mais eh vungule mais lero ems azalaka na ba makala bino bozo finga batu bozo finga batu pona kombo na ye assurance nini boza nango nga naka na assurance na nga naka pena na assurance na nga pona betaka tolo na betaka pe mokongo pona naka na leader moko na solana ne bien faut ozala na assurance bino ba leader mosusu bofingaka na ba leader mosusu bofinga Oyo bozo finga est ce que boza na appui pona mboka oyo soki ozangi appui ah mitali bino ah. Non mon frère yoka nga nanu te oh mais pourquoi yo olingi kaka yo oloba nayebi bien ke naza na retard ce n'est pas moi eza mutuka nde eboyi ko demarrer c'est bon c'est bon Yo, mwana, longola mutuka basi. Non papa, naza mwana te, naza boss. Oyo mutuka na ngai. Eh. Yango nde eboyi kokota. Boss, solution esi ezwama na kati ya RDC. Compagnie Dieu existe. Compagnie Dieu existe. Tokende. Dieu existe compagnie, vente et location de voitures de luxe pour vos mariages, collations, anniversaires, même bino ba vacanciers. Nos adresses, avenue de l'Équateur, numéro 10, 13. Référence, immeuble Cavalli Saint-Terre, Kinshasa, Gombe. Contact, plus 243 99 99 95 131 09 97 622 045 081 33 34 662 089 63 42 807 na compagnie Dieu existe boss azwi camion de luxe akei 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 e e e e e mmh, Dieu existe c'est très amusant et eza formidable Nga naka na beta na nga tolo pona na leader na nga na sola ne sala nga moi bien tala ka jeune mo janvier eh o senti bindo komele binda artiste parmi ba trois artistes ya mboko ya minene so ba otanga ba kombo na bango ye pe kombo eza na kati o senti binda ka sola na nga so pinda likambo na sali pe ma ba komelo pa gangelo yo janvier na lingi ba te bo o senti binda ke likambo abengo pe na téléphone na gangelo akomeli yo pe o senti naza considérer est-ce que bino Oh ba charge ya mabe. Oh ba est-ce que boza considérer? Bozo sala musala oyo na buzoba tala biso namona ke biso tout bosala na photocopie ya mukanda ya janvier mais ngai lelo janvier bosala na photocopie ya mukanda ya janvier mais janvier aza world parmi na bino tout nde bozala na moto ayebani koleka ngai aza te moto azwaka kode koleka ngai ba misusu wana ba site mais etoucheli ekeseni osanti mpenza ke janvier solo lelo problème na bino abenga di mama ya poto osanti mpenza bakoyoka So na bengi bango banda 6 heures ti tokoma 12 heures 13 heures 14 heures santi mpenza ke oui ekoya mpo bakotyanga maboko na na bamama ya, ya kosakana te loka bamama sociale loka bambrasine bokomba mama sociale so nabengi loka baya miriami eh, ya bastar presque tout oyo mpenza nabotola ye na motu na récupéra na ngai na bopete nyonso eya na bute na moi na récupéra na ngai mamimi osanti bapele maske bazana na kati ya suisse osanti badomingengi Nga pena mwana ya ba mama osanti na ba sœur pe bazali osikola ba sœur na nga Clarisse Muyembi maman Fonfat de Paris osanti mwasi ya bwania mwasi ya mayele eh, ye kenda na poto na ndenge ya mayele mwasi ya bwania mwasi ya mayele. Clarisse Muyembi, osanti ba sœur na nga, bandeko na nga ya basi sikoyo ya ba jeune, loka ba Gilles Olikabe, tozalaka zalaka zalaka na bango, osanti so nabengi mpe ngre yaka, osanti ya Ida Ediba babi vrai chérie na kati ya Angleterre, basi ya pembe, mpo nga mpenza bamama balingaka nga. Loka na ba mère na nga ya kati, ye kutu nabosanaka kutu te, mwasi ya vie na nga ya kati. Eric Divita Jesus Central motema ya mama Nina Buka wana mpenza mwana bama loka ba mama do na Bercy wana mpenza ba mère na nga balingaka nga ozomona yango nazoyebisaka mingi ba charge nazoyebisa mpe mingi oyo ba défenseur eh boa ba défenseur ya nini nazo comprendre bakombo bomipesa ya nani kaka mutu moko oyo aza na mai na makila bino kaka ba défenseur na ye bino kaka ba charge ne eh bazofuta bino nini botuna nga nga navandaka na ye bino bovandaka na ye te botuna nde janvier nakoexpliquer bino ozomona nga mpenza parmi bato bazala na équipe nationale basoda ya équipe nationale nazala fivete nga nazala omoni feti ya Karine ya suka oyo asala soirée pyjama nga janvier nazala nga mutu nasomba babiloko nga nafuta bambongo ebele nga nandokezwa bambongo presque tout eza nga janvier ti lelo osanti wester mini osanti monegram babloka ngai grâce bambongo na ye oyo babandaki kotindela nga na ndako okenda kozwazwa ozomona bato tu ya poto bayebi ngai bayebi ke janvier moto ando ozwela Karine mbongo en plus na garçon moko boye mpo bato mosusu bagangaka o te janvier na mendiant te osanti mpenza ke ngai poto nabangaka na ngai poto te mpo lelo bato bayesanga o camarade na oniamako ye wana bavoyage ememi ye ye wana boye boboye janvier oke te ngai naka presse te pesa l'air temps na temps naka presse te omoni bavoyage mosusu ozokende lokola bataba na saki ngai nakokende te nga voyage oyo nakokende voyage moko ya propre nalaka deja na moto amemaka bato poto oyo amema Karine na lelo azobeta tolo e tia koma wana grâce ne azalaka na ye sikoyo naobangela poto pwani Dubai ah nga moko visa Dubai nakobimisa mpo nga na tushaka na koleka nyamako nga nakokende bavoyage ya taba na saki te nga janvier babimisi loka visa pampampa bapesi okende meme ata frais d'émission ozwi te oya kweya na avion boza na bana mibale boye toyebi ntina kwani nga ava nakende fu mwa eloko mpo nayebi ke mmc nga janvier tobeta tu nayebi ke msu mwa 1500 eza na poche osanti ba loka ba ye moko nayebi la sublime Nathalie Babia la sublime osanti la patronne so nayebisi eke na voyager eh eh baotika nga te mwana ya bamama osanti sere sere propre loka ba Nathalie Babia la sublime osanti bina so naseka na voyager mwa 5 ya olanda mpenza soki na voyage na okende lokola bataba na saki te funaki voyage moko ya propre osanti star a voyager en plus ntango na okende na ozonga osanti mpenza ke nayelaki mwa Jarel mwa complet, nayelaki mwa Chanis mwa complet, nayelaki mwa Nardine Kashimbe mama na Vini mwa elamba nakokende kaka te nakeka bonzi batindanga nakezwa bakolia bato naye kopesa koli sans jina bien ketch te wana ba voyage ya buzoba mpo toyebisa bato ke biso tokokende na biso poto. Ngai na masa na ngai René Abire to na so presse te. Bato kutu bokobeta se te mpo bakende poto eza lokola bakeni piana mpo barumeli na mosala oyo na bamanike barumeli na misala oyo ozomona na bagloria bobeta se te nde na bango na bokete neti nga janvier pas même 2 ans na internet naza na ba une année quelques mois mais nazoyoka bato o nani akei Fredi Akimba akei Karine akei janvier okokufaka oh, botyaka nga nde na liste seke naza grand seke naza grand mpo nga nakuta bato nakuta bato me na oza parmi bato so baotanga 15 batangi so natie kutu 10 natangi 10 eza ebe so batie 7 personne obe 8 na poto wana bato bana succès nga janvier naza en plus nga nayebana osanti na tambola osanti mwana poto mpenza amoni nga janvier ndeni ah te mwa selfie osanti mpenza ke nde namona bastar américain nde mona bastar nyonso ya monde entier nde nga mpe namona osanti mpenza ke mwana poto amoni il faut bosala kaka video mare na Blandine Osaka oyebi makambo oyo nazoloba oyo ya Miami ya bastar oyebi makambo oyo nazoloba oyo osanti bana poto tout oyo bayaka loka ba Jordan Fonseca super play ya Paris bayebi osanti bavie na biso André Ntsumbu mokuse ya talo babi bientôt makambo eza na Kinshasa na babi merci na telefone mpo batelefone mpe ezoya ebele ebele osanti su ida ediba ye pa bisinga janvier su tiomo ngabi eh mais ya miye ya miye bisinga te janvier yo il faut ketch bon osanti mpendaki mama Brazil bokomba bisinga janvier yo kutu mpona mambo ya voyage kolelaka lelaka lelaka trop te mpo oza na mama na osanti mpendaki oui nakokende ka voyage nakokende poto kaka na mosala oyo so nabe nakende na ndenge ya famille nakokende mpo famille ezalaka na poto ebele famille mpenza na kati ya poto wana osanti osanti mare oyo abota janvier na bela petit sœur propre oyo alandi janvier na bela osanti ba Isaac Parker osanti bandeko na nga bafrère na nga na baparis wana osanti ba, mama Tina mère Sucre. Na kati ya osanti, na kati ya mikili wana, osanti na lilo wana, osanti ke naza na bandeko, osanti bamartina mokilu, osanti baza keke ebele na kotanga te, bamama naza na bango ebele nakoka kotanga te. Baoyo baza kuna na baoyo baza, oyo baza kuna baleki baoyo baza ana ebele. Tala sikoyo niveau na bakoko Chéri Zozo, nganda Chéri Zozo na Lille oyo boyokaka wana, sikoyo koko bara Janvier. Tala niveau naka fier mpo nini nanga mpenza star. Osanti mpenza ke ntango baotanga bato bakendaka bapoto wana, baotya mpe liste ya Janvier. Janvier oke mokoni seke mpena naza parmi. Mais bana poto, bobanga na bino, bobanga te, bozala calme. Chava kobetabeta bamboka wana. Talaka, nazala na La Pulga, nazalaka na Totorina, nazalaka na Totorina ya tembe. Babi tel père tel fils. Bato to bolingaka Janvier, babi Janvier mikolo su nazongi na makambo nga mpenza kofingafinga bato. Mikolo natie mwa mopanzi. Soki omoni mwa intervention kofinga, seke nango mpendeke batouchaki mewe, mpo nga alinga te. Ne touche pas mewe, bamewe na nga wana, bawe na nga eza loka baya Miriam, eza loka badomi ngengi, eza loka banathalie Babia la sublime. Ozosanti mpendake, osanti mpendake lokola Beritier Wata, La Pulga, Totorina ya tembe. Osanti mpendake bato loka mare na nga Jolwemba leka bindeuse na kati wana. Osanti na Londres wana, osanti mpendake banathalie Babiala Sibimi, Nadine ese ese kolaka na cycle ya vrai. Osentir mpenza ke oui, bamama do na Bercy, bave na nga, basabina wanani, bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga, babi mwana bino azali toujours. Babi makambo yango sikoyo ebandi. Toyebisaki bino ke internet eza église te quoi, internet eza mpenza église te. Tant toyebisaka bato, merci na vie na biso Kofolo Mini, le grand mopao songe ambeli babetaka likofi te. Tala nde obendi makambo ambe ambe, ata nde babendi yo makambo. Toyebisaki bino ke internet eza église te, batiaka lokolo place nyonso tout. Il faut garder mwa kumika ata neti nga Janvier. Bastar presque tout oyo bozobenga nga o Janvier, yo fo te. Nga na prena déjà, nazalaka na star na nga moko, La Pulga, Totorina ya tembe. Place na nga na mibomba yango wana, nabona ngai, bobenga nga te. So bobenga nga ke Janvier yaka, mais nakendaka na nga mpa bato pa apamba te. Naza na kaka mwana la team. Napesi masa na nga René Abir Soda mbote place aza. Nabosani te bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga, Janvier Totorina ya tembe. Na osalemi deve na nga JB Kando, le patron de Noisy de Sec, motema ya mapofi nini. Osanti babi nayebisi kaka bana poto nyonso, soirée eza kaka moko, le 20, le 20 mars, babi 2020. Osanti soirée ya bamama baplay tout, bozala wana. Pave na so DJ Milando, babi DJ patron, osanti boya wana. Alain Milando, babi DJ patron, babi bozala wana. Staff le Noisy de Sec, boya wana, bosavoure, bokotakota wana. Osanti tous les bana poto bokitakita wana, Belgique, Allemagne, Hollande, osanti Grèce, bino tout bobimisa bamama. Osanti soirée de gala. Nayebi ke baya Miriam bakozala, nayebi ke badomi ngengi bakozala. Osanti mpenza bamare na biso baespe popo bakozala. Osanti bamare na biso bablandine osako bakozala. Osanti mpenza bamare na biso baambrasine bokomba, mama social, bozalazala wana. Ekosala mwa bien. Bato tu bolingaka Janvier, mais lelo nafingi te, nabe na ofinga te, nafingi te, mais nalingi kaka misusu na éclairci bon bato. Osanti mwa fivete, fo oyeba ndenge oloba. Tant tosalaka équipe nationale, ngai na tozala te, mais ngai na intégra groupe wana. En plus na bakisa un plus wana. Osanti na équipe nationale, chef ya moto azala te, kobanda na tonton Jive, kobanda na Karine Mbeyambeya, kobanda na Jael Show, kobanda na Leketu homosexuel, kobanda na ngai moko, kobanda na mwana oyo tobengana oyo kaka nabenganaka mbangu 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 nyamakor ozwi masa na nga René Abir. Osanti soda mwana ntsuka na biso na ndenge ya systématique. Osanti Titan, ye mpe azala Titan mpe ayaki, mais ayaki déjà équipe nationale ekomi déjà na bagauche. Toyaki na baCynthia Wado plus que star. Tozalaki na mwana wana kutu oyo tomonaki ya hypocrite wana, oyo aka elongi loka mongusu wana, afilora, ye mpe azalaka. Ozomona Fivete, mais yo otikala kozala te na liste ya bato équipe nationale. Fivete, natikali na nga koyeba yo te. Motu kutu na ngai nakotisa lisusu na équipe nationale, moto asuka ezalaka Maurine Bola ye. Prostate eza maladie oyo eza na makambo ebele, mais na 2 minutes oyo nakolobaka bapoint essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka bapapa. Balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus mpona bapapa oyo basalaka rapport sexuel mingi, mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 ans na komata, oyo bakokóma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire papa soki amoni déjà Oza kosuba, masuba eza kobima na vitesse te. Oza kosuba, masuba eza kobima na de nzela. Oza kosuba, posa ya kosuba eza lisusu te, eza osila te, mais masuba mpe ezobima te. Yeba ke no papa, ozodevelope déjà prostate. Prostate wana ememaka mpe faiblesse sexuelle. Donc mpo na nini? Ekomi na inflammation na niveau ya prostatite. Donc okomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana. Oyeba ke no oza déjà na kati ya prostate wana. Prostate wana, traitement na yango ezalaka kaka opération, opération. Mais na cabinet docteur Hakim, toza na traitement sans opération ya prostate. Quel que soit oza kosuba, masuba eza kokende su na vitesse te, ata 1 mètre ekomaka lisusu te. Oza kosuba, posa ya kosuba ezosila te, yeba, yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Jebi José, ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760, ou bien osabonne directement na YouTube ya docteur Hakim officiel. Wana okozwa traitement ya prostate. Donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle, prostate wana ebomaka, prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika. Ya nabenga ye jour bindake oyo naopesa Titan makambo ke Titan yaka kozala boye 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 boye. Maurine mpe nabengaka ye, nabi yaka yo ngo ozala loka, mais Maurine asala moko lemema. Lelo tala, lelo petite sœur, namoni Maurine okomi lelo le défenseur, badéfenseur bozozwa nini? Ntango internet, bato balie déjà bambongo, esi eleki. L'heure oyo bozwani, l'heure bato banda olenda baéquipe nationale, l'heure wana si eleki. Bato apoto bakaba lisu bongo te, bakoma fozala na bango 10 ya bien mpo bakoma oyeba otaka ata bano ta bano. Neti biso mpenza tokanga na biso équipe nationale, tozalaki na mpendake wi tokóma na bato na biso. Neti nga Janvier, nakóma na bafan na nga oyo balingaka nga Janvier. Osanti mpena batala nga chez Junga wana mpena na poto, batie mpena Janvier, Janvier, Francine Kinzeka, nabosani te na peso bambo te. Place oza na kati ya Brésil salon, malgré nkombo ekimi, me mbala nsima ekezonga. Nabosani te babi idedi, bamama sociale, babi kitoko, babi naozela awa, babi pullman wana, chambre nanga ozweli nga, c'est bon, nasepe na idedi, babi vrai chéri. Nabosani te mama Ambroisine Bokomba, mama sociale Isaac Parke, babi bientôt na kati ya Kinshasa, babi babi bazara bilamba turo na yebisi bino ke naolata na bonane, nalata te, me turo naolata deux valises, nakolata ya Zara na Zara. Isaac Parker, babi garçon fraîcheur, babi Janvier, Janvier la pulga, Janvier totorine ya tembe, mwana batala pulga, babi mwana mokonzi akotaka boloko te, mwana mokonzi akotaka boloko te. Boziazili bokolela mi ya tembo. Merci na ya Miriam, ndenge obloke site ya mi ya tembo kitoko. Babi moto mabe soki ozosala nde bo bando omonaka bamalheur, bacharge bino mpe malheur na bino ekoya. Chance biso tomiyebelaka. Masi deji mampata, merci na losambo na yo nde otyaka loboko, osanti mpe na mutu na mutu na mutu kwenda futuku, osanti moto ake azongi domingue sola na Janvier. Pardon, s'il te plaît, mama nanga, solola, solola. Nayebi ke mama Mado na Bercy, malgré okima na wanga oyokaka su te, mais naobwaka kaka mama Mado na Bercy. Nabosani te vi nanga Sabina Wanani Jidi Kando, le patron de Noisy de Sec, motema ya mapofi nini. Babi bino tu bosabone mingimingi na fimbu na fimbu, babi a makambo eza. Nabosani te mere vi basolution, motema ya kumwa papa, osanti bopikiliki ya mobali ya bokongo, santi mpenzake soki olingi ozala mobali mpenza, baforce kozala lokola leketu te, lala fo zala mpenza lokola mobali. Mela bakisa mere vi basolution, motema ya kumwa.